Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir, ça dépend de la vidéo. Et ça va bien, moi, coach face encore et toujours. Quand avant tout les qui s'accueillent, on a pris la première position. On a battu le bon coach face na yo, abonné nangai, et na battu l'expectateur à travers le monde entier. Tout ce qui a toujours la première position et les restes viendra après. Alors moi namboka lobi to les katotika papa et to ebani lelo ameme biso na poko na lelo. Merci Nzambe na koyoka les dieux d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, les lions de la tribu de Juda, je vois ça va te to pesio merci Nzambe na bika mwana ndenge batel bomo na biso ou assister biso pendant la journée tikino to komina ngongo na pokwa sans et sauf papa te kopesa merci na tiki page na nga na maboko na bomo inanga ndako nanga bana nanga babone nanga ibanso pe ba projet à vie nanga na sena 30 degrés sa mwana na Yesu Masia oyo nyonso ya monguna satana ezo confesser kombo na hotel qui sa musika na page nanga to encomblé au moyen biso na sena 30 degrés sa mwana na yo yaka ko protéger biso veiller sur bo moyen ngai nyonso ko bima monoko nanga na poko na lelo Nzambe eza déjà planifié pour programmer na yo to telemeli nyonso ya monguna satana na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille kaningi to bana kati na page na biso apanjo kwetu ici c'est chez nous awande pa na biso abonnez-vous massivement, partagez, likez kaka ndenge mwana mboka lobaka sauver ame ya mutu moko oya ebina no coach face na te zala na bonne volonté ya ko partager les baninga mwana mboka azana besoin ya kosunga bandeko na ye infidélité basi balongwa na kati na ko se sous-estimer basi balongwa na kati na complexe coach face na aye wana pona bino tango na lobiki na za wana pona bandeko nanga la marraine de toute la communauté africaine c'est moi rien à contredire parce que moi na moi soyez na bolingo nyonso na amour ya kosunga bandeko na alongola bandeko na kati na complexe parce que bana basi belé lelo kozanga koyeba makambo belé mema bango na ba complexe mutu akoma ko se sous-estimer mutu akoma koyoka yoka soni maman koyoka soni sous tes coach fils na zana pona ezo senga kaka yaka abonne-toi trouve-toi de la place assise, prête-moi juste tes oreilles, concentre-toi au kobima quelque chose oyo et kobakisa un plus na vie na. Alors, toleki na sujet na biso na poko na lelo, moi na mboka azuzu ba message ya bato ebele en privé. Coach na boko koma kuna na privé, nga awa na boko koma na nini na public place bato baza na ye na privé, naza na besoin na solo na yo. Coach face na ngai perte blanche échanger ngai komi brun, pe eza ko bimanga ebele. Coach na kosala ndenge nini. Ok, maman na sepeli parce que ma question a boye ezalaka bien pe pona ko sunga bandeko mususu oyo pe bazana ba difficulté mais azoyo ka soni pona ko ya kotuna or kotuna ezala toujours bien balobaka senga ba opesa yo tuna bakolakisa yo ozo comprendre tango yebi elo côté bandeko bozala na soni te ya kotuna parce que mon numéro est toujours là bota toujours na basia ba commentaire za na bato basenga ba numéro na pesaka so za na question à poser n'hésitez pas yaka kuta nanga tikelanga message voice na WhatsApp nanga na koya ko répondre yo koyoka soni ndenge to ko développer parce que ngana za na pona bino tango moni ke ozo ko kamakambo moko te okoya vers nga oko poser question na ko répondre yo mais tango za ko vanda na basoni wana ngana koyeba mamu mususu pete neti ndeko alobi ke ye akoma ko sentir que ba perte blanche ne koma couleur à brun pe ezobimisa solo makasi ezobima pe ebele. Alors ndeko boye to ko sunga ye ndeko mususu ami bala alobi coach face na ngai soki papa za likolo nanga na yo kaka sentiment te mais soki atenga misapi na yo kaka sentiment mais siko na sala ndenge pona ngina bana ko ka tango nzoto ekotaka na yo ke lengi wana ndenge boza koloba menga na misapi ka nde na yo kaka. Alors bande ko ngai des questions les singa ki fina na répondre bande ko ngai eza très important pour moi c'est na moi si faye ba critère na ye moi c'est na moi si faye ba nina ko ki ko sala na bandina ona ndeko ya liboso oyo aza ko bima ba perte blanche ebele za brun et misa solo ngana ebisaki bandeko na ngai ebele botika makambo bibaka baka ba conséquences ya kobaka baka eza komemela basi ebele ba problème plus tard basi ebele ba okoma la ba nini ba cancer à utérus eza très dangereux bakisa na boza kotia bandeko boza koyeba ba dose na ngote est-ce que na bando tuna na bino bot poza kana no bato na bino na bakeso ba yebisa bino zwa lumba zwa ngai baka tuna na nuye moko est-ce que a pratika ka ba 30-40 sorte ba kisia na la kisaka bino ye moko asia mekango e marchand na zoto na ye botika kozala ka ba naïf bandeko to osama makambo kwa bana mike oza mukolo luka osala eloko oyo lobi ko apporter implicité que eloko moko lobi ko ya ko
détruire yo. Tu vois, alors ndeko na biso oyo pour na ko avouer vérité alobi abanaki ko baka. Abaka déjà 3-4 fois azwa ba stis awa na TikTok nanga kuna batnengi ba pesaka. Mais après là akoma ko sentir ba perte blanche comme ebele pe couleur à brun. Azo yebate mai ya cou de girofle na bande ko likamba cou de girofle ndeza ko boma. Alobi sanité comme bimaye bela bi coach fils na ofanda bomoni e bimi kangami na kaleso tamu neno kwa mbika soko zyo tia na zolo boy solo siko na zo yebate e comme ataso to sala tatamina papa omoni e kangi papa na nzoto omona papa aussi ça te comme bimisa solo nga lobi tango toza koloba boka saneti tozoluka ba vie nga nazo sala kaka musala na ngai oya kolinga kolanda message na ngai alandi kwa sauver vie na ye nga na yebisaki bino tango moni aussi sentir que soit ba perte blanche na o ezese couleur à kitoko te na ndenge normal so za mutabibaka bakate va voir les médecins que nous kuta na gynécologue ako prescrire ba kisi soit ba fleur na biso o ezana kati e baby bakopeso ba kisi po nettoyer yango ba règle ne comme ma rouge moment mutu mususu ba règle na ye e comme ma brun ezala ba fleur wana ezana kati e bebaka. Alors, ce qu'on montre déjà perte blanche, et baby, des fois, ils ont une infection. Infection est comme chronique, et baby, ça va perte blanche à moi, et comme ça va mauvaise odeur. Va voir les médecins. Il y a un médecin, mais juste dans un cas pour détailler, les bino bateau, vous allez comprendre les moi, si il faut y avoir une autre, ne fonctionne pas. Mais bino, vous avez un médecin traditionnel, na bino ndenge to tonga na réseaux sociaux, na ebisa ki bino à chaque fois, c'est pas tout le monde qui ont la bonne foi pour aider bateau na sena moyo. Et ils ont un bateau mususu penza bazana juste pour na ko détruire ko déstabiliser baninga. Tu vois? Mais yo moko conscience sinon de fait ça là. Er nazo kende ko zwa biloko. Est-ce que inconvénient ba bien faire nango na yebi yango? Parce que qui sinon no médecin ça ko peso qui sinon na hôpital a ebiso ko lekisa dose été. Alors soko sali kira une semaine et 6 jours kata. Mais ba qui sem bazo ebisa bino tia dose ezati. Maman ndeko mwasi yo moko conscience na bo moteko sala teke o ezaki ce ko détruire ngalobi na ngata mususu na ozana ba problème na yebi wa bité na ko s'en sortir botika bibaka bakanga na lobango combien de fois bandeko. Alors tout est mais ka si j'ai moko ya coup de girofle so ki coup de girofle ezani ni bandeko na nga eloko moko bo bimeli nango na sena mo surtout communauté na nga so bo sumo kangami na likambo bo kangami nango sonzo na pota kuta kosa bande kotoza mikolo il faut koyeba nini olingi nzoto na oya bomoto nzoto na biso ya basi eza élément moko très sensible nzoto na nga na bangela yango makasi ata misape ya mobali soki eza propre te kolinga ta kotisa misape ya mobali pe kota na sene fe ezala très propre sinon comme meloba infection nazo yebisa bino faire très attention bakoyebisa zwa makasa tomate baka na liboso zwa lumba baka nga na yebaka eloko moko makasa tomate mutu abakaka na sima pona ba mikusa ba pota libumu c'est tout yango na bano mona mama abana ko sala na bana ba ya na ngape na ba grande sala ndo sala bango à part ça na yebi na ngelo ko nite mutu abakaka mais bana basi ya munda lelo bokoma ba yebiso zwa lumba buku ozio buku nzoto moko zo sala nango ba mélange à stade 10. Alors tango nzoto ko reflet biloko na nyonso eboyi bozotia ba maya ba gingembre na ba maya aye siko nzoto na tango kende ko transformer biloko na ememelo ba problème na santé ma chérie batona ba ozalate maman kendo mona médecin parce que olobi so tiaki ba biloko wana va voir les médecins expliquer médecin de konangai zala na bonne foi ya ko bomba te parce que ya za médecin yenda ko pesa yo kisi ko prescrire ba kisi pour ba perte blanche yana etika ko bimebele et longwa pe brun et comme pembe tu vois et longwa pe solo ezonga normal ezana solo nango naturel mais ndengo ebisinga coach fils na ekomi ko ambete mobali nanga to sisa tatamite ezo se kende suki tote mobali akokende kokomelo infidèle suite à quoi bitiatia na yo biyoka na yo bizwazwa na bana basi boza komi bebisa pona nini bato na ebite communauté na ngeza kwa bana basi ebele ba mvutaka biso ngana zoloba na ebite eza na être humain moko te na sena moya za manipuler kwa mwana mwasi biso bana basi to a manipuler makasi penza. Mais comment yo mutu mobimba bakozwa penza ba manipuler bazio ba sakani l'esprit na o bazio ba tikeli yo makambo pe mutu akei siko tango ko beba yo moko komi ko lukana siko o se soigner ezo simbate va voir les médecins même si vous en a Congo ezana ba gynécologue ya bien kendo expliquer ye o lobeli na baka ba biloko
azam de kono mutu mwindo akosunga yo pe akobenda o matoi prochainement au moins siko conséquence wana peut-être yondo kokoma siko exemple à suivre pote ya baninga mususu balanda ngote bozo comprendre ngana koyebisa ka conseil yango na coach face na eloko koyebisa ote eloko na koyebisa yo prochainement ne fait plus ça na momo okomi boy ato lukie mama coup de girofle wana akoyebisa eloko musuta koyebisa ka ke omona médecin parce que na minute o tatami va pas oko kosi sangote siko place va pas oko le si tatami mikolo yo yebi yango eza na sens te alors naye ko répondre ndeko la mibale parce que naza na message ebele te penza lelo ya kosoana bino ka mukio ya mibale ndenge alobaki alors naye ndeko na biso alobi mobali soki atie misapa yo ka kelengi mais na tatami ya papa soki nzota bubula papa ekotie ça kelengi te mais effectivement ma chérie na sina tangila bino na TikTok na nga même awa toza 4 critères à basi toza basi ya vagin toza basi ya clitoris toza basi ya o ba benga bango ba mazona ba femme fontaine yo za moi ya clitoris c'est tout à fait normal maman soki mobali asimbio na place na point faible ne zande ba simbo na bisapi alors tant mobali atia ko bisapi obi aningisaka l'idée swana oyoka penzi elengi makasi mais tout à fait za moi ya libanda wa moi ya sentiment akatité. Tu vois, alors yo koluka o forcer oza mwasi ya libanda zaka facile à manipuler, c'est ça. Alors oza na o facile à manipuler to basi ya libanda baza kwa voiture à twingo ezataka muke boate espace muke okokane avandi. Alors mwasi o yazana de lengi ya libanda esenga kutu mobali atokate il suffit que soit tu lié ndenge lobi soki a lemboli o ati o misapi ndo kaka lengi makasi mutu elauki mais soki nzota papa ekoti o ka douleur c'est tout à fait normal. Yo za mwasi ya katite oza mwasi ya libanda alors biango na lobela kabino mwasi na mwasi ifa yeba wapi eza ba point faible na ye oza critère à mwasi nini alors soki mobali no akoti na kati eza po yende asepela yote c'est normal komo nango mabete koluka to bomba nzoto bana kotambusa bongo na yo nini oza mwasi ya libanda dès aujourd'hui yebango oza mwasi ya libanda na ye ko répondre yo boepo na tunaki yo na biso soki na koya bobi mama weekend osunga pe ba misusu voilà oza mwasi ya libanda oza mwasi ya katite alors mwasi ya libanda elengine zala kaka awa likolo ya ba lèvre na biso mobali asimbi na misapie swati atie lolemu na ye mwasi akosepela makasi omona o sécresté au jouir na yo alors mwasi o elengeza na kati ato pesi sentiment simbi akolemba na ye mais ye destination ezaka référence il faut kota na kati tu vois alors eza na baso babenga bango ba mazo esinga pezo kanga ye ba chaîne ba singa ba mainante ba nini po ye sentiment na ye ya alors mwasi na mwasi fa yeba critère nae oyeba ndenge ni dimension nini o mobile nanga ko membelanga na yo kelengi. Voilà, j'espère na répondre bino na ba question na bino. N'hésitez pas mes amours, je suis là pour vous. Bino pe boza na ponanga. Kolinga to za na makamba ko tuna ozo kasoni. Non. Tant que mutami bengi coach azalo ko la médecin. Alors tant ozo na makambu na ko tuna yo, na ke na na public et to na garder pour nous deux na troisième na biso za nzambe. Alors yo ndo ko pesa nga accord na yo na ya na yango. Alors tant poser nga question na za wana pour na ko répondre o na yebi na ko répondre o na yebi te. Alors to koluka to tinda o s'orienter na côté tam so ba médecin to ba biloko moko ya bongo. C'est ça le problème. Coach azana te pona kopanza. J'espère ba onyo so ba consultanga déjà na privé ba yebi. Oza na problème na couple na otoluka toujours to tia kimia parce que mutu na couple nyonso entre moi sina mobali toluka toujours kimia ezala po bat baza na kimia. Alors couple tango ezana ba problème bat baza na kimia te. Coach azana pona bino n'hésitez pas du tout. Oza na problème, oza na besoin nanga numéro nanga ezala toujours awa otali wana na basi ya commentaire okomona numéro nanga ozui okomeli ngai to ngako komakutu te botikelanga toujours ba voice comme nde batunsu batikelanga ba voice kokoma pezanga la linga te na linga peza na yokio ozo loba to se comprendre na maloba. Voilà bandeko nanga muke na zaki na ngona poko na lelo pona oswana bandeko nanga mwasi na mwasi fa yeba critère na ye mwasi na mwasi fa mi yeba bozala kate na makamba komi kanga oza mwasi ya kati ya nzoto me ozoko koyebisa mobali na ote to mobali yo pe luka koyeba mwasi na o sentiment soki eza na kati travailler penza na lidusu wana bien mais avant kota na lidusu wana ko kende vite fete zwa temps penza ya ko manipuler ye mwasi pe koya likolo nzoto mobali na yo pe manipuler papa kaka ndenge na zolobela bino ozo comprendre bana oya lelo lobi boza ko bimelo bana na biso bozala pressé na mabala te lukana nozwa
notion moko evanda na vie na yo oyeba ko préparer mariage na yo po ebele boza ko kendeka pona ko sepelisa baboti na bino na ba camarades na bino na lati voile na bali mais t'as pas une notion na mutu na ya ko kende ko se comporter na vie de couple oyebi ko sukola nzoto te oyebi ko soin na ote ni soin ya mobile note ni kolambo oyebi te alors na invité ba na nyonso âge ya 15 à 16 ans 17 à 18 ans ba 25 à 30 ans boya coach face na zana pona bino pona ko orienter bino na banzela malamu po bo s'en sortir bo za la bien na ba couple na bino o bala oza heureuse te ki oza la malheureuse soni ezonga na famille muto abala kapo akende les meilleurs et les pires va supporter mais aussi to préparer ki déjà oza maman na kati ya société oza déjà maman na kati na ndako na yo oza déjà une grande dame na kati na vie na yo moko pe vie ya mobali na yo alors baboti bozalaka toujours wana bato oyo bolingi bana na bino moboti ya malamu abatisa toujours un plus na vie ya mwana na ye moboti ya malamu akompletaka quelque chose na vie ya mwana na ye tango tolobaka notion moko ya vie pona kotia na vie ya bana na biso ba jeune fille ezalaka pona ko préparer futur avenir na ya lobi bana ebele lo bazo potana bana ebele ba yebi na no vite mais azo welisa ko bala 21 ans 25 ans oui to boité ngai moko na bala na âge ya moké tu vois alors to bala ka tu ko bala eza bien mais luka o bala ozala déjà bien préparé tu vois oyeba pasi oyeba na bisingo oyeba kuna sekuse kozala toko kende pe na nzela malamu moko pe zone ya turbulence kozala toko swana na yeba ndenge na kozala na contrôle ya kosimbela makambo nango tu vois alors baboti boluka toujours bo orienter bana na chemin ya malamu pona futur avenir na bango bana bayeba bo peto ya nzoto na bango bana ebele bazolumba solo nzoto ata bao bazana na mike ba 16 ans 17 ans mama luka toujours à entretenir mwana na yo mwana azala propre préparer mwana au bas âge pour lobi na ezala bien bozo comprendre moi na miyeba soki nazana moi problème na kena mona médecin soki le mama zate na déjà ko tambusa bomo inanga na ndenge ya solo nyonso wana yaka à travers ba notion moi naza koyoka ndenge bino baboti boza koyoka bango soni botindilanga na bango awa baya na page ya coach face na ako apprendre bango na mama na bango na ya na bango na makulutu na bango mama leki na bango parce que baboti ebele makambo na bino ya kokangana kikumbi wana na linga kayango te il faut qu'on brise miragerie quoi na makambo soni wana esila bozo comprendre et loko ne loko fait to lobela nango bozo sunga bana te bozo sunga bana ta mukete baboti mwana za ko bala azana notion moko te mwana za ko bala aza ko lumba na se ya makolo ko solo nyama ya ko polezo bime na se ya makolo mwana ko vanda na kaleso mwana sake déjà libala akovanda na kaleso moko journée mobimati butu ayebite ke amwasi ya libala mobala beta ke tatami asopela ke mai butu mobimba mai wana evandi na kati ya makolo se komi na solo moboti ozo ko kusunga mwana te kindenge ke libala boye banda ko zala bobo peto nzoto po attirer mobali na mama tout ça c'est tout un travail alors ndenge bino bozo ko kangote botindikila nga na bango na page na nga awa baya awa mama kulutu na bango mama leki na bango marraine na bango akosunga bango nga na marraine wana te apata kunya na marraine ya solo tu vois ndenge na pekisa ki bino makambo ba marraine wana na ba mabala na bino boluka na bo adopter système wana pasteur apamboli bino na église apamboli bino na église ezala te ki tozwa ki marraine na yo pesoni na notion na vie marraine ye moko na nozaka na kuna na ndako ne apotana kana ngwa ebi elote yozo kena ko tandela kay makambu nao yango bazobotola ka bino mibali boyoka ki histoire ndeko na bino na Lubumbashi yaya camarade na Kolwezi abotole mobali na minute ba na Afrique du Sud ba na Afrique du Sud qui toko suite à quoi marraine bozo bala ko pesa ba faire partout kwa via ka batu bobali bapamboli bino c'est tout ozana ba problème na yo tia mabolongo na selela nzambe na yo o elekele mutu ki omona mama na bino famille na yo c'est tout ye marraine wana ozo memele ta dame na yo yebi bozwa ke ka komona ka elengi ya misuti baboti bote ya bana baboti bosunga bana ndenge bozo kokate moboti nyonso akotomela ba video ya coach face na ozana ba jeune fille bana ndeko na tindikilanga na bango awa bokota na YouTube marraine na bino azakuna oya azako sunga bino oya azako bakisa implice na ba vie na bino oya azako préparer futur avenir na bino ezana bien ngana zawa na bras ouverte nazo yamba mutu nyonso nazo pona te nazo na lingi école na poni école te ndeko te na lite bino tout boza les bienvenus na page ya coach face na bozo comprendre bana basi pe ba jeune fille bozo bimela bozana no pe ba jeune fille il faut ko éviter ko coucher na n'importe qui mibali ebele ba makili na bango ese koma ba problème
bana basi ebele na se ba vagin na bino ezokoma solo suite à quoi osa rapport sexuel avec n'importe qui. Moi si moko zata mibali 5 bango tout ba super makidi na lidusu moko bande botango makidi ana ezokende ko vendre se transformer comme solo okomona perte blanche peut ko changer infection zo batena na ngwa pesio yo mongo ko compter mobile quoi ozo côté misampi ya maboko. Ba jeune fille na biso ba 15 ans 20 ans 18 ans il fait beau zala beau doser ba kabelo na ba iPhone eko sabino te bazo sopelo ba mai ya microbe ya ndenge na nzoto ba boti bo sunga bana ezala bien coach face nazana pona bino na kotika bino te muke na yaki na partager na bino na poko na lelo yango wana. En tout cas vraiment abonnez-vous massivement bo liker bo commenter et ça la kitoko makasi partager pe pona ko sunga ba ame mususu ebina ngate bazala sauver Namaté Ananga. Vraiment, merci beaucoup, ma grande famille. Bonne soirée à vous. Merci, au revoir, bye et à la prochaine.